Maman Dacha atindeli yo lien. Opesa nga partage bon. Naza so na mega te. Raso na mega. Pesa numéro mi ba partager. Rasa pesa ba partager. Adeba. Yo za mega. Ya masala mega eza. Fala otinda motu otinda lien. Ngai. Ouais. Napesa pesa numéro na. Tu m'envoies le Hein? Zero. Zero. Que normalement les chrétiens ne parlent pas, hein, mais ça sera seulement la prière ici. On fait la prière et puis on va avoir le temps de rentrer. Ozaka losambo basala tosisi tozongi. Ya mon frère, tu as la parole. Hein? Ça Il ne faut pas empêcher les chefs de la famille, ils parlent. Hein? Excusez. Ça va Et à d'abord. Ça va. Nous allons dire ceci. Toza baklisto. Vie ya moto ebandaka na kobotama na kokola mpe suka na yango soki Yesu aye te suka na yango ezalaka na kokufa. Donc euh, Bible elobi na circonstance nyonso tozongisa lokumu epai na Nzambe. Pour ce cas, nous n'avons rien à juger, à discuter avec Dieu, mais ce que nous devons faire seulement, dire merci à Dieu pour ce qui s'est passé pour notre fille Jemima. Yango wana tokosambela, tokosambela mpe totika ko dernier ni na maboko ya Nzambe. Tokangi miso tobondela. Merci je, merci Jésus. Je merci Jésus. Alléluia, Alléluia. Oza Nzambe. Yoza Nzambe. Yoza Nzambe. Alléluia, Alléluia. Yo nde fidèle. Yo nde fidèle. Obongi na nkembo. Alléluia, Alléluia. Seigneur, merci pour la circonstance oyo ya pasi. Mais dans toutes choses, tokolobaka merci epai na yo. Merci pour tout ce qui s'est passé. Yo nde ozwa lokumu, otiki bomoi epai na yo. Yo nde opesaki, yo nde ozwi. Tozongisaka lokumu epai na yo. Merci mpo na nyonso mpe kimia na yo ezala na libota mobimba. Makila na yo ezala na biso na kombo na Yesu. Amen. Oui, maintenant, tozotika service ba Camarade. C'est bon, nous on est c'est bon. Boranda service hein? Bofongolele kaka yango hein? Biso libulu todindaka te, si bino mo bodinda bodindi. Si moto akodinda eza eza problème te. Si moto akodinda eza eza problème. Biso odinda te odindi te. Et tes apaisements, il est aussi avec nous. Jemima nkombo mama na biso akei Jemima naza tata na yo Jema nalobi boye biso tokabu na nzoto na yo te toza na confiance ya Nzambe toyebi ke Nzambe moto apesaki biso yo Nzambe epe azwi yo akoloba kaka boye soki eza mokano ya Nzambe soki oza nsima na nga Nzambe areagir soki eza nsima mama na yo jema olala te soki eza baninga kolala te oza komba makasi oza ndona oza ndona edobuta ndoi nazalaki mwasi matata ndoi nazalaki makasi jema telema emimakendeke malamu esengome. Jemima abengi ye trois fois Jemima oza mwana ngai nzinzi oyo nyonso osali baa mabe oyo nyonso atubi ye butonga Jemima ezala kote na ngai ezala kote papa na yo ezala baninga na yo ezala na quartier bima kotika te masala valde bakokolala te. On a fait le travail. Merci pour la compréhension. Non, non, c'est pour bato baza libanda baolanda yo papa. La mort, c'est un phénomène naturel. La mort est arrivée. C'est un peu angoissant koloba quelque chose parce que âge oyo Moto nyonso aboti mwana ne na age oyo azelelaki likambo te, azelaka ye abala, abota, apese bakoko. Mais wana eza likanisi ya moto, soki Nzambe adeside, on ne sait pas trop dire likambo na décision ya Nzambe, parce que soki tokomi ko réfléchir likolo ya décision ya Nzambe, tokomi koloba topesa Nzambe ba idée. Paix à son âme. Bandeko nyonso baza so bokopusana, topesa ntango mpo bandeko basala mosala. Bopusana boye, totikela bango basala mosala, tobongama. Babongisa makambo nyonso, bakule, batie foto, batie croix, batindeli biso image, basala bien. Ya Marcelin. Mais azomona yango déjà en direct, nonga aza kuna mpo maani aza nini. Bazotala yango déjà. Zamba ye mosonga mbila ye zamba ye. Bwana moto mingi kwa bwanga. Bwana moto mingi kwa bwanga. Kwanga moto mille fois mille fois. Kwanga moto. Kwanga moto mille fois kwanga.